Ande Konyos bozali kolanda biso sur la 3W radio télévision lisolo to keina lombango tozongisa micro na biso kuna na États-Unis d'Amérique et pa mbuta zambwana Joachim mon pays ma patrie eboto bande konanga nyonso bozali connecté na ligne awa eboto epa yo ndeko nanga Diana Sulufutu de Wuppertal pe eboto mingi na bandeko nyonso bosili kolekana ba premier élection ya kitoko o esili kolekana awa na bandeko nyonso pe bozali na sima ya ba PC na biso nazali kotombola bino pokwa elamu na samedi ya lelo teme na biso kati na émission ya mon pays ma patrie ezali toujours kokende sur base ya ba makambo o ezali kolekana na pays na biso mon pays ma patrie na mboka ya Congo na mboka ya Afrique teme weto ya kanango précisément na ba jour oyo ezali ba teme tozo tombola sur base ya l'actualité du jour na kotombola sujet oyo etali ba code ya mine to ba code ba minéraux na biso etali ba Congo. Pourquoi ezali sujet du jour? Parce que batu mingi tosili koyoka na ETK nous sommes des combattants na suka avec S tozali ebele. Il faut toyeba ke mutu nyonso oyo azali par ya académie na biso oyo ya Ingeta académie na biso oyo etali ba combattant na liti ya pays na biso Ingeta signifie oui biso nyonso tongimi kozala ba combattant kati na académie na biso il faut koya na contribution na yo na likambo omoni oyo baninga bamoni ke yo okebisi contribution na biso nde yango tozali koya nango awa code ya mine to ba code ya ba minéraux eza un peu difficile na kokanga terme oyo na français pe esimba ka pesa na français te mais esimba ka mingi na anglais ba benga mining code mining wana signifie action moko continuelle ezali wana voilà pourquoi je vous dis déjà en avance que terme oya mining code okoki kotiango na français kosimba nango te ba mo ebele to bundaka na wana ba kikongo lingala esimba te parce que place na eza penza yango te peut-être pope uta wana te mais ba terme oya ya mining code et uta na États-Unis a précisément Banque mondiale parce que ye muta contrôle ka ba code ebele ya ba minéraux oyo existaka na monde. Et ça sujet du jour parce que tangu kanambe soi-disant akelai ko péter serment na kuna na camp militaire na discours na mingi to ko sala attention te phrase moko abimisaki na bande lipenza ya discours na qui est priorité na a ko revoir code ya ba minéraux ya Congo. C'est que ça sujet moko très important. C'est que ça likamo moko batu mingi biso ba combattant kati na biso to sala batala na biso mutantaya na contribution na ye. Moto epelaka mingi te soki mutu aye kuna koni na yete mais soki chaque mutawe ko na contribution ko tia koni na ye moto pe ko pela trop. Voilà pourquoi toza na succès biso ba combattant parce que na ba radio na biso bato ya kana ba émission ndenge na ndenge na ba participer ba sujet ndenge na ndenge nous sommes trop riches. Richesse à information et à la Bible mon peuple périt par manque de connaissances. Soki to ko ya ba connaissance ebele ça yipi succès pe e ko za trop. Alors mining code oyo eza na kotombola ngo na base penza batebele bayebi yango il s'agit de quoi mais allez attention na pona ko yebi sabino te je ne crois pas que biso ba congolais toza vraiment na kilo et ko kapoto yeba que signifie mining code raison kilo na pesa ko kate parce que na yaka a pona ko lakisa basoso boni mabata boni na zali nango te mais soki ba témoignage na Bible bazali ko recommander to yaka na yango c'est parce que pesa ka pe poids na ko yeba pe toza wapi tozo ko kende wapi na koki ko zala un peu na ba connaissance ekoka parce que na lekisa ki pays na fait de 2 ou 3 ans na ko travailler na Washington awa na ministère ya intérieur section surface mining oyo bayebi Washington eza entre 17e et 18e rue place Banque mondiale ezali na gauche na yo okomona Maison Blanche zawana soko kitina se okomona Independence Avenue précisément Indiana Avenue de place wana bureau wana ya surface mining ezali na salaka wana na ba makamutali ba minéraux
ba américain balinga ko na général te bakenda mingi en particulier et bien section oyo biso to simba ki mingi ezalaki ko concerner ba charbon ba minéraux oyo e utaka na charbon na sala bele to tsaka ba code to revoya ki ba code to musana mo basala kuna ya okende après ba minéraux ba mine nyonso oyo ezalaka exploiter na kala na banani na baona ba américain awa il y a plus de 5000 mines oyo za abandonné na États-Unis. Il faut que kende na moko na moko kende ko revoir ba inspection ndenge na ndenge pona koyeba parce que ba bio énergique ezana ba énergie belé ezana ba secret ebele ezapena makambo belé oyo ezalike na environnement c'est malamu te. Nyonso oyo eza na kati ya surface mining, nyonso eza na sima ba mining code. Mais pona poko lelo nga eloko na kotombola mingi et kozala to toucher un peu ba physique nucléaire kobanga te, science nucléaire, géophysique, ba biloko nyonso nucléaire engineering to toucher yango ba tebele ba kobanga ba koloba ete oyo makambo za koyela biso mbuta etali biso na Congo te. Je vous dirais que etali Congo parce que Kabila alobelaki makambo tali a revoir code ya ba minéraux ya Congo. Il faut to fongola misu et poto fongola misu faut to zonga na muzindo penza na niveau ezali que même mwana ya bébé akoki comprendre chimie nucléaire oyo ngana kotombola e kosenga ba calcul te mais place ba calcul ko za mettre ko réduire ngomuke et ko sala ete mutu nyonso lelo akoma un ingénieur nucléaire na yebi comment na kotombola ngo yo pe mutu zana ba connaissance ebele na côté wana yaka. Voilà pourquoi émission oyo ko kena na lembe na okena na lembe po ete eko kozokisa batu te na cadre ya science parce que tant to ko yako appliquer yango na makamotali Congo comme ça mwana nyonso Congo fongola miso pour comprendre pourquoi Mundele azo continue ko sakana biso et soki to ko sala attention na sorte ba masolo to zana na poko lelote Congo tozo kende chaque jour na ba situation ezali que to koki ne pas kobima na mpasi o to zana yango parce que to ko toucher ba domaine o biso mo to boy ko yeba to yebi pete mais to lingo tsani sapina biso na ba place wana et puis babido kwa mpe ezolutaka epa na biso ekozala matata. Donc mwana Congo fongola misu pour comprendre bien émission ya mpoko lelo surface mining to ba mining code oyo Kanande alinko revoir na pesino ja bullet ke elinko sale manata ya mabe na temps oyo gouvernement evandi en place eza gouvernement est trop faible na ba corruption eza gouvernement oyo ko travailler ba code oyo ensemble na Mundele mutapafu kakana na babiloko oyo code ba minéraux ko revoir avec des étrangers code ba minéraux il faut to sala attention parce que oyo de puissance na biso ça c'est notre héritage qui nous ont légué nos ancêtres. Tu ne peux pas vendre l'héritage à bakoko na yo oyo biso eza ko teka ma parce que nous faisons face aux étrangers basangana ba to sangana ba ya pro et puis moyibi akendaka na butu na zamba mais mwana ya mkolo bilanga to mkolo bilanga jamais okena butu kono buka ndunda na ye olingo ba ete ba bilanga na biso ba minere na biso soki to zali na ngombe ya contrôle biso na biso bana ya pays ba code oyo to koyeba ko tracer yango bien et puis to limiter un peu dégâts ke to kono kondima bato oyo baza ba paya baza la kati na biso bomba sala biso ba code oyo sinon que Congo 15 jours et ça la code na ba minéraux nango ba code ya Congo et ça na toujours na Belgique donc bango baza ba décideur si ba minéraux na biso. Alors place oyo na koyebisa bino ete soki même ke ikotana na mukanda Genèse chapitre 21 22 tina 34 okomona ete mpaka Abraham tango atimolaki adécouvraki mabulu ya mai qui est ba minéraux mai to kolobela ngoza minéraux Abimeleki mrua to mukolo ya mboka wana mabele wana tanga mona ki yana batu na ye ki biso bana Congo tango to moni mabele na biso foto telema ba telema ki Abraham pour dire que jamais yo ko mona biloko ntalo awa na mabele na biso to vanda aba mbula na bambula to kwa koyeba tenzoka ne mai zalaka awa yo ko mona ba recherche na yo obimisi mai en tout cas makambo wana ekozala te malamu te kozipa kutu mabele awa biso nyonso to message ko kufaka posa mai to kufana biso te to mona yo Abraham oya ko mona mai awa et puis comme trop riche de place wana contrat ya 7 meme ekatamaki ete
futa cette même comme amende mais ba même wana ezalaki pepo na ba signer alliance entre libota ya Abraham na mokili ba Abimeleki po bayeba ete a banda lelo mabele oyo ya yote mai nde ya yo bapui ya yo contrat wana esinamaki ba roi ba pays musuku bayaka wana pona ko signer contrat wana elinko ba ete Kabila alinko revoir code ya ba minere ya Congo ngai soki ba yebisaki na participer na révolution na date na balabala ya Congo loko liboso na kotelemela na baboma na baonga na balabala. Je ne peux jamais permettre que Kabila avec clique ya ba Rwanda na ba mélange ba mindele ba Israël to batondi na est na Katanga bazakuna ba finala biso kwanga ya kotushela biso ba code ya ba minere oyo. C'est un grand danger oyo kaku na yebisi binja pourquoi Abraham bana mayele oyo mboka ya ba pays ya banani baboya ki ya bakanana baboya ki Abraham azala en charge ya pui wana azala responsable ya pui mais en charge ba pui te biso na ba pui na biso na ba minere na biso nyonso to kabi na ba paya bazwa na bango bakomi na bwa ko ya na ba babe na biso ko kata na ba fore na biso droit culturel na biso sili bakomi na bwa ko longa bino wana parce ba mini pétrole ba mini ba minere nyonso yo longa wana tango za kolona pondu bayeba ki pe valeur na yote le place za kolona pondu ba mini manganese za wana a place en sous valeur longa na village oyo ba tse code na bango ça passe quand pas de surface mining ba code ba minere oyo ezako inclure ba étude si ba recherche ba métaux ba cuivre ba zinc biloko nyonso wana ba pierre précieuse ki ba or ba diamant ba fer ba uranium ba nitrate nyonso na tout ça ba charbon ba mabanga o pesa biso ciment nyonso na ekozala na code o bakendaka ko revoir ba pétrole ba mabanga o pesa biso mungwa ki e mungwa ya basenzi ki ba potasse oyo komona ete ezana misala ebele ya ba batterie ba levure ba carbonate ba permanganate biloko nyonso tout ça ekouta na ba biloko oyo. Est-ce que biloko nyonso zaira Congo? Bien sûr que oui. Yango wana souligné na papier na yo na kolinga lelo za na biki na papier parce émission je doute que kosi la lelo e ko kotati na lobby parce mpokeza mulai ya kokabola na likambo munene oyo bana Congo tuza kolalisa musu ya surface mining ya ba code sur surface ya minere oyo Kabila alinko revoir il faut kosimba biki na papier oyo ba ete mbele abenga Congo kombo ya Congo. C'est un scandale géographique. Pourquoi scandale géographique? Parce que biloko nyonso ba minere nyonso e monani na mokili ya nini ya Congo mboka nini ngo na kozala ba matière nyonso kotombola na tableau de Mendeleev to kolobola yango bongo élément yango na Congo eza présent. Ah, ça c'est quel genre de pays? Yango na Congo abenga scandale géographique. Na no biloko ba mona na monde te sauf dans ces pays là. Alors code ya ba minere place bazula kabiso tokoti kokota kuna directement te mais il faut tozona un peu na se ya makambo place bandela na mokili okomona ete mwana to ba mama na biso tango ovulation ko salemaka ki liaki soki ye wana liaki yango ezalaka yango moko va na calme soki baby nango baby bimi nango poli nango mais soki ko kozala provoquer na ba tata ndenge toyebi koma bana babota melaka okoya komona ete liaki wana et subir ba bombardement nucléaire noyau chimie nucléaire physique nucléaire na elinge banda c'est mingi bazo kansa ete papa zambia na vula ko kusema kama chimie nucléaire bombe atomique oui to kolobela yango mais ko bana nanu te sinuke faut ko comprendre ete pourquoi mwana oyo liaki oyo et subir bombardement et puis comme ko vimba et puis comme ko passo la nzota maman libi comme ko ya munene. C'est qu'il faut comprendre qu'il y a un phénomène vraiment très difficile ya makasi eza ko salema. Donc c'est ce qu'on appelle création ya eloko moko boye et exista qui te mesiko et comme ko exister. Alors ba bombardement ba atome ba neutron biloko nyonso comme ko salema mutezo sala ete ça ne va plus. Nakatali buma maman. Des personnes ont été première chimie nucléaire, nucléus noyau, et ben j'ai a été liaki nyonso eza déjà nucléus. Oui. Ma belle, ils appellent liaki.
Ce qui mabele exista quitté. En effet, les chrétiens te bien très bien comment Nzambe aza koloba était a créé mokili. Bien sûr, mais alors il peut bon continuer à modifier mokili. Alors, place au tombe banda mystique na biso liboso pour dire que jamais mabele exista quitté. Mais il y a eu des éléments oyo ezalaki coexister avant mabele exister. Ba élément ngotango ba sangani ba yeko sala ete tozu libanga oyo ba bengi koma nini planète Terre. Pour comprendre biloko eza un peu trop difficile ya wana ko kena émission oyo pro malembe et puis to ko yoka na biso na suka. Comprendre babiloko oyo eza neti yaka bayebisi ete ozana idée na kolamba mfumbwa. Mais pour la mfumbwa il faut zana ba éléments primordiaux oyo ekozala ete soki osangisi yango bato bakoyeba ete olambi nini mfumbwa. Entre autres makasa ya mfumbwa ozi yango place wana oluki nguba oluki mungwa oluki pilipili ba ai babiloko nyonso otie. Est-ce que il faut zala makayabo? Pas nécessairement. Il faut zala nzombo? Pas nécessairement. Kaka makasa ya mfumbwa na nguba na mke mwamba oyo ya mbila bile quelque ba élément naka soko sangisa mo meme mwana mke soko mke mama ya utina wenzeli weto kolya nini bana soki bafongola ja basi wana bakoyeba na bango leo to kolya nini fumbwa. Après otie mfumbwa na nzungu otie mai otie ba élément nyonso na yebiso. Il faut qu'il y ait des éléments primordiaux oyo côté sa définition que leo to kolya nini mfumbwa. Ndenge mo opera kalongola makasa ya mfumbwa zwa makasa pondu bana soba kotala ishe lelo mama ye bat bakomi na mama maro yaje ko zwa bibuka pour que fait tout nini pondu. Mais nini nisala ke bana oyo yo mama o solo bango te mais ba yebi déjà été lelo tokolia fumbwa to kolia pondu. C'est parce qu'il y a de ces éléments oyo oyina yango oyo batu déjà ba yebi déjà par convention que te bebi loko va mélanger nos ko sali yango ya ko pesa biso lelo tokolia fumbwa lelo tokolia ni pondu. Mais parmi babiloko zawana mbila pe yaki ai pe yaki pourquoi bana ba lelo tokolia ai mais ba lelo tokolia fumbwa? C'est parce que éléments toujours que les classes par classe, groupe par groupe, et ça comment on a été non fumbwa muteza d'abord premier élément muteza très capital parce que ce que l'on a makasa mfumba babiloko ebele wana ona tangi libino eza na kati bana tu bana ki pelekesi bakoyeba te mama leo tokolia nini tokolamba nini. C'est clair parce que bazomona ba éléments principaux te ezomona te. Donc awa c'est clair que il y a de ces éléments ce que zangi définition ezana koyeba te tozongi na mabele ekokaki jamais ko se créer soki ba éléments principaux ezalaki te ba éléments oyo ezali ete soki esangani ekolakisa biso oyo ezali nini tolingi kolamba. Donc mfuma bele
ezalaki na baélément na yango oyo existaki na monde baélément ata bani kosangana kose mélanger eye kosala ete planète Terre ezali kaya mfumo na pesi bino retenir yango pardon de konanga yi parce que makambo nazo kokenda ngo nazo ngana kita na se po bati nyonso to comprendre chimie nucléaire physique nucléaire eloko moko eza awa biloko nyonso nauti kopesa bino yango soki par exemple mike to comprendre to eza peu difficile pour te comprendre pourquoi Congo eza scandale géographique et pourquoi Congo eza clé et pourquoi Congo tosala ba révolution tozona boye mundele alingi kotika biso libre te pe soki tokosala attention te mundele akotika biso pe kaka libre te parce que toza na ba biloko oyo tokoyeba pourquoi makambo ezokolekela ka bongo. Alors mama akoki kozwa décision na nzungu oyo na ba élément nyonso asangisi ya akende kosala makala atokisa yango tout comme akogine pe kozwa décision asangisa yango kaka na mai na nzungu atika yango na moi pasala nini akausa yango elingi obete mélange esalemi déjà na ntango ozwaki mfumbwa makayabu babiloko nyonso baélément nyonso ai banini tout ça otia yango na mai eza déjà mélangé sauf que biloko nanu ebeli te moto azoleka na balabala nano bani koyoka sola mfumbwa te mpo biloko nanu tesani nanu ebeli te awa elingi koloba ete ya de ce mélange po esalema il faut qu'il y ait une certaine énergie ya makasi ekoka kotumba yango. Oui, mabele pe baélément oyo na ndenge nango existaki ntango ebandaki kose mélanger il faut qu'il y ait une chaleur po ekoka kosolidifier yango qui est soleil awa zwa yango makala oyo biso tolambelaka mfumbwa baélément tout eza wana nano base mélanger te jusqu'à ce que chaleur moto ekoya po etumba yango moto ezala soleil nalobi yango bien ekoki kozala pe makala oyo moto oyebi mais ce qui importe baélément nyonso ekokani na nzungu me tozozela ebela et puis ekobela pour combien de temps. Alors kobela pe kodépendre na accélération ya quantité ya moto otie moto ya muke nzungu nango biloko ekobela pe sikoyo te otie moto ya trop nzungu nango pe ekobela biloko ya trop. Donc température pe eza na phénomène nango eza na impact nango kati na ba mélange ya ba matériaux mélange ya ba biloko moto pe soki eleki ya trop biloko mosusu ekomi kosala nini kozika e biloko soki ekomi kozika c'est clair que biloko mosusu ekomi kosala nini kokufa. Par contre par exemple ozolamba mfumbwa yango bongo oza kobetaka nzango na yo wana moto eza kozika il y aura un temps où okoya kokuta ete makasa nyonso wana baai ekomi noir eziki operde propriété ya mfumbwa bato bakotuna eske tozoloba pene baplastique toni etika so mfumbwa te. Oui baélément ebele ekufi mosusu mpe na ntango ozali kobala potopoto wana baélément mosusu mpe ekufi parce que basese mélange na baélément mosusu me mama ya likambo baélément ya sika mpe ese créé parce que tu ne peux pas me dire que ntango oyaki na mfumba na oxydation ezalaki non oxydation ezalaki te mais ntango lambi nde baoxydation sikoyo ekosalemaki ekomija bapoison donc ngelo ba ete baélément mosusu eza kose détruire baélément mosusu eza kose créer bamélange nyonso eza kosalema il faut comprendre yango bongo. Raison napesi bino exemple boye parce que émission oyo po olobela makambo etali chimie nucléaire physique nucléaire eza kosenga mpe faut kozala mpe na baconnaissance ebele parce que tu ne peux pas être complet na domaine moko mabele ntango baélément nyonso esanganaki moyo ekomi kotumbatumba yango baélément mingi mpe kati na bango bakufaki likolo ya bamoto eleki mingi bamosusu mpe bakufaki likolo ya basemelangeaki ndenge avec les autres produits yango esalaka ete mabele ezali awa. Exemple mosusu mpe nakoki kopesa bino na même scope kaka tozali bandeko bolanda baexemple malembe soki nkoloso azali koteya biso na baexemple na masese seki amonaki complication ya sujet azali kolobela ngai mpe namoni complication ya makambo etali physique nucléaire chimie nucléaire. Voilà pourquoi nayebi ete bato balekinga na connaissance oyo bazali bakoyanga bango ekofongwana mais intention na biso ezali pour te comprendre pourquoi Congo est un scandale géographique et on ne peut pas parler de scandale géographique tokoki mpe korevoir bacode baminere te so mpe toza koyeba importance ya biloko toza nango te et pourquoi mindele aza na miso efongwani na place wana.
tango za kobalula mfumba oyo eko dépendre pe na koma oza kobalolela ka mfumba yango bat balamba mfumba bayebi ete obalolela yango kitoko te okuta na bakwemo ko boye tango za kolia ka mfumba libanga moko boye okuta nango ya potopoto ya mwamba ebaluka ki bien te ekangami kaka wana wala concentration ya mwamba ekuta na kwa wana okomona pete biloko oyo tango tiki yango na température ambiant eza sukobela te pio ebani koya mai ekomi na pembeni mafuta yango oyo mbila yango oyo okoyoka kodistingue ba chaque ba produit ekomi ko se détacher ekomi na kwa moko boye na mwamba concentration na place nango côté mususu okomona mungu eleki mingi na ngambo côté à gauche mususu mafuta ya mbila evandi mingi na côté oyo parce que moto eza lisusu te biloko ekomi kozongela vina yango initial na tango ese mélange ki kitoko te to eboyaki na mpe ko se mélange na babiloko mususu net par exemple mai soki ebo mélange se mélange na misu na yo oza okanisaka boto oyo ya mai na mwamba esangani na tango pio ezongi moto estiki tomoni mai ekomi na ngambu nango et puis fumba potopoto mususu na ngambu nango donc ngo ete à une certaine condition ya thermique la température biloko zonga na osuna ndenge eutaki na original na source nango biloko pe na kata nzulu tomoni ete ekaboni selon ba groupe na kata nzulu loka no kuta kuna na expliquer bino biloko eko vanda exemple ya mfumba oyo exemple marmite oyo tokobala na ona ebandeliti na suka batu baona katikati bakozala perdu te mais bakose récupérer mais en attendant yo mutu na chance ya kokubanda na ebandeli na émission oyo oza déjà préparé pour comprendre que différence na histoire na pesi oyo mfumba oyo na nzungu na formation na bele eza na yango te na bele zango la nzungu minene oza ko baluka ka température oyo makala oyo za yango lokola soleil ba élément oyo toyokanaki ete ba élément oyo ezalaki ndenge na ndenge bani ko se mélanger likolo ya moto ba séparation ya ba mwamba jiko vana kwena ngo concentration na ezali wana ezali lokola na Congo nokuta kaka place nokuta cuivre ezala kuna ya trop concentration cuivre za wana mina États-Unis na Japon na Chine na France te cuivre ezali meza mingi te kuna eza mingi te eza kaka mingi na Congo parce que concentration na bakena ko dika mila kota na vande la kote wana tango za ko balula mabele il faut ko comprendre que mabele pe balula tango za ko balula nzungu et ko dépendre pe comment za ko balula ngo oyaina mayela ko tourner ho pinda très bien te oko provoquer babilo ko super se mélanger na hote za na ngambu na yango oui okono okuta koma mabele balukola na position équatoriale plan 0 to benga yango okomona ete ta mabele balukaka mingi na basuka na bapole na kati ya centre ya Afrique qui est précisément na mokili ya Congo babele manyoso oyo bazane tia nzulu ya makala oyo ezaka kobelaka na coin moko kaka biloko pesa na kuona kama mtekobela ya trop oui soleil par rapport na plan équatorial na mokili ya Congo ba rayon na ye ba gamma ba alpha ba rayon so moto nyonso wana eshofaka mingi na pembeni ya Afrique centrale précisément na plan équatorial qui est mokili ya Congo mtaza couvrir pourcentage mingi na Brésil. Alors, awa déjà mwana Congo banokota na chimie nucléaire, na chimie na physique nucléaire, pour comprendre et tant mabele zaite ko bela na lembe moto eza réparti d'une façon équitable te. Pour le nord na Union soviétique, na Afrique du Sud kuna ba place ndenge na ndenge toyoka na ete ba élément mingi yango pe tant za kozika, il faut zikela mingi kaka na katikati ya place moto eza pe makasi. Donc Congo eza ma place au makala ezika ka moto ya trop peut-être que tout na pourquoi tout ceci c'est parce que ce qui va plaper si ce biloko ko na nzungu moko ka puis chaque na kwena ye ko tiela matembete mutu oyo akolia biloko oyo kutani na kwen oyo biloko bela te il va se plaindre par rapport na oyo akutana na lutu batombola na biloko ya place biloko ebeleli makasi. Donc c'est ça où biloko oyo ezali eke il y a de ces éléments chimiques ba cuivre ba aluminium ba zinc ba nini ekokino kozala pays dans ce monde mais quand est-ce que ebela kinakasi nde place okoyoka ete concentration awa mo oyo simba yango tokolobela yango pour comprendre yango bien
tokoki mpe kozwa ka ya kokoti par exemple soki obuki kokoti lelo ole yango na moto abuki kokoti oyo ça fait 10 ans 5 ans evanda nango na sak wana na tiango na mabele te na mpe bateta yango te koyebisa ngai ete ke yo moto obuki kokoti ya lelo ole yango concentration nango na makasi nango poso nango ekozala ndenge moko na poso oyo ya kokoti oyo babuka ça fait 10 ans 15 ans passé preuve nango komona yango soit na kolia yango oyo eumelaki bamwa mingi nanu bateta yango te kozala makasi loposo nango très noir mai nango makasi concentration biloko nous est trop dur mais oyo babuki yaka lelo eza ya kolemba awa naza deja koyebisa bino ete soki oyoki ete uranium par exemple eza na Congo uranium mpe eza na soviétique uranium mpe eza na Afrique du Sud uranium mpe eza na Brésil pe place nikoki kozulaka na monde est-ce que uranium yango ekokana na uranium eza na Congo par ba valeur atomique par ba valeur chimique tokoloba oui mais moi je vous dirais que complètement non parce que concentration na durée na yango na kozika na yango eza totalement différent et biloko tokoya nango tango tokotombola na niveau oyo etali chimie nucléaire ya biso na biso bana Congo physique nucléaire et comment toko comprendre yango na tombo likambo etali oyo boza kotia kate âge elingo baite ke âge ya eloko to endurance ya eloko eza ko dépendre na nini na avant to banda kolamba mfumba oyo makasa ya mfumba eutaka na bandundu bazwaki yango mwa nini po ya kokoma na Kinshasa po ngana zwa yango nakena kolamba po na ngana uto so mona wenzeka ka sikoyo mais pour la maman ou tu que la yango pour ça fait 1 mois passé à Zouaki yango donc awa question âge à comprendre yango pe mfumba oyo ba uti ko zwa siko na zamba po lamba yango et que seni na mfumba oyo ba Zouaki 3 mois passé 4 mois passé ba benga ba dégradation to ko degrade et comme ko kitisa ba valeur nango et soki comme ko kitisa ba valeur nango et li ko ba été il y a quelque chose qui ne va pas et comme ko perdre pe gunango fumba nango na ndenge ezalelaka et comme ko se délabrer ba terme eza ebele to ba courbe nango et comme ko décroître na ba production nango ya ndenge na ndenge makambo tozali ko lobela toza koya poto comprendre quelle importance eza na mokili ya Congo na ba minéraux oyo bato bali ko réduire valeur na yango valeur etali ba nilango ba soit to ba kisa ba prix de vente soit to longola prix de vente est-ce que Congo toza kutu près na ba biloko oyo na tango to yebina valeur ya ba biloko oyo biso moko tozali nango te place oyo na zongi lisumwa muke na ba émission to na programme oyo vous avez très important oyo to ko débattre awa ya âge ya ba élément oyo emoyaka na Congo ya ba bele oyo eza na Congo qui est de terre rare ba minéraux oyo biso bana Congo futo fongola miso to fongola miso te to ko perdre na ndenge moko ya somo alors na ko kende ko zonga na exemple ya mfumba oyo ba élément oyo âge na to comprendre ngo que mfumba oyo kokoti oyo combien de temps et où meni combien de temps exposé est très utile alors
tozonga na baminere oyo bazalaka forme baminere ebele nzambe te mutasala yango ndenge toyokani ete soko olami mfumbwa na yo koloba teke nzambe mutasalaki mfumbwa oyo ezali yo mutu osangisi babiloko mpo omélange yango epe epesi biso boto oyo ya biloko oyo ya batiti na table tobenga komba mfumbwa kokosela nzambe makambo teke nzambe mutasali yango non yo mutu osala yango yo mutu omélange yango mabele pe c'est la même chose. Tous ces éléments-là, tant se regroupent qui bazalaki na âge na bayango parce que ba existait quelque part na nature, na univers nyonso, l'ensemble des planètes, l'ensemble des étoiles, ba on pas formera univers. Alors il y a des éléments ça dans les vides boy. Ba éléments nyonso wana oyo selon science oyo to ligniko tombola awa ya physique nucléaire. Bazalaki à peu près 288 éléments. Oyo tolobi awa na nzungu mfumbwa à peu près 8 éléments tolobi ba ai ba matungulu ba nini poto yoka na ete tangu toko groupe ba éléments nyonso oyo ya mtu pesa biso biloko ikoya na mesa oyo wenko mani ni mfumbwa tokolia lelo. Donc ba éléments on appelle ça 6. Soit plus de 6 peu importe. Ya mtu osala nini nzungu ya kolambela nini ya mfumbwa na biso oyo. Awa 288 éléments basangana qui dans l'espace dans le vide baza ko se mélanger na ko chauffer soleil bango ba format ki nini mabele mesikoyo fumbwa oyo to kanga manango kaka toyokana kina tamba ko mélanger mfumbwa na suite condition ya kostokisa bango ko se baluka bango na bango ko sangana bango na bango ba élément musu ba ko kufa bango so ngo perdre nature na bango parce que ba pesi oya bango to ko benga ba électron na lingo kota pena na chimie makasi te parce que na yebisa ki bino ete na kokota mingi na mozine te pete mutnoso ala la pongite po émission oyo simba na bato nyonso ba élément musu ba kufa ki bazalaki oui bango pesi la même chose ba élément oyo ba se forma ki pasa la plasma to groupe to libanga oyo ba kombo ya la terre parmi bango il y a eu des éléments oyo ba kufa ki pe parce que basangana ba masala mususu bango nyonso ntango baye ko survivre avec le temps chose ezala ko chauffer yo pesa la même chose na mfumba na ntango zo ko ko chauffer makala ba élément ezali ko kufa ekotia nga quelque ba élément etikali peut-être ba ai kutu ba mona kali susu peut-être mai kaka na mamu ko mafuta la tikali peut-être 3 éléments ka vima ko tikala ko iko distingue le kasa ya mfumba ba yebso le lukana ai kutu zali suko mona wote totalement oui. Si 288 éléments, ba élément ebele kufa ki epeda pe ba élément na bango tango mabele o biso tozali na date ya lelo to ko ba ete il n'y a que 33 éléments etikala ki oyo bagarda ki résistance na bango propriété na bango vie na bango na ndenge bazalelaki na ndenge bauta kote bauta nefi ya mfumba ndenge utaka na bando nukuna kaka mfumba mtetikali ba ai ba matungulu ba kufi ba se mélanger pour baziki pe c'est la même chose 33 éléments kaka oyo na original avant kutu mutaya na mabele oyo etikala ki na mabele oyo ba les 3 éléments wana bazana âge na bango ya kala ya ba millions et des millions d'existence d'années ba âge wana eza difficile à calculer il faut qu'on soit la mathématique pour travailler na baza ko sala ba nucléaire chimie nucléaire physique nucléaire na place chimie nucléaire to physique nucléaire batandeni na ndenge basala ko ne faut pas dire que ngala sala mathématique na classe que au travailler na centre nucléaire te sinon que na ko ya tanto ko tana ba pile atomique pour na yebsa ni ba bato ni kuta basala ba centrale nucléaire ko banga te sont des plombiers seulement la plupart. Aza électricité, il y a des électricités dans la centrale atomique, donc c'est un domaine trop varié. Nous sommes dans la section. Mais awa, toyo kana été 33 éléments oyo, baki simbi oyo, ba éléments oyo, ba on kaka ba vivaki, ba survivre tina data lelo. Bango lokola baza trop rare, pour ba kufa kite, pour ba résister ki, toko benga ba isotope. La isotope, c'est parce que bazar rare, ce sont des produits rares pour moi dans le monde. La rareté na bango oyo, bagarda ki force ya ko se changer na ba ninga na bango bitumba ko bunda na nzulu ya moto tango moto toka kabilo ko tokaka. Ko toka wana c'est une action na activité ya ko toka. C'est ça la radioactivité. Banato banaka kosenga na bango.
tobandaka kobelela bango batikara abelela biso batikara kongo ya bankoko batikara kongo ya Lumumba batika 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 kakosenga bozonga na mabele na bino bozongara bipai bouta bozongara bipai bomesa na bitumba bozonga bozonga na bafami bozonga bozonga biso te o ae undima biso te o lokola bana bazali kolela lela lelo awa bozangi atanda moyamba wa motoka bola pasi topesi rezo na musée topesi rezo na musée Bolibere, Bolibere